Oui, shalom, shalom, nzamba pambola biso lisusu nakati ya media lelo balandi nyonso ya radio télévision pe diswa wana tokutani lisusu nakati ya losambo na biso ya media lelo. Nzambe azana na biso baso, nzambe atalisama nakati na biso baso lisusu na losambo na biso ya jeune de prière wana tozali nango mikolo nyonso nakati na midi. Topesi bongo nzambe merci nkolo topamboli kombo na yo, to élever trône na yo, to lever pouvoir non na kati na biso na kati ya mida lelo nzambe yo moko konza kati na biso mokonzi banda na biso banda libandeli kino na suka toza na posa tozala na yo, toza na posa tomona monene na yo, toza na posa tomona bozalisami na yo wana mwini satana ntango nyonso tokokutanaka ye azali mpe na position mosusu contre biso nkolo yango be na bokonzi epesameli biso na kombo na Yesu Masia tokoki kobebisa mpe kopamela miango nyonso ya satana oyo ezali programme mpona kobebisa mabondeli na biso mpe tingo na biso. Molimo santu zwa biso en charge, molimo santu kumba biso, molimo santu zala na biso, molimo santu bela makati na biso banda libandeli kino na suka tobondela na kati na nzela na yo. Yo ozala modérateur oyo akokamba biso, yo ozala direction oyo ekodirige biso, yo ozala orientation oyo ekooriente biso kino na suka ya mabondeli oyo lisusu toplonge moment oyo na makila na spécial wana ekomama tout est sanctifié par la parole et par la prière. Au nom puissant de Jésus, to bonde libongo. Beleme pa yo zali yo kopesa bongo na nzambe merci. Bala ko remercier nzambe pena opportunité pesi biso na kati. Ya media lelo lisusu pesa nzambe merci. Remercier nzambe pour la grâce. Remercier nzambe pour la faveur. Remercier nzambe pour la bonté na ye. Ya renouveler yo zala na biso na kati ya media lelo lisusu pesa nzambe merci pour na oya bongisi pour na kosala kati na mukolo lelo na vi na yo. Pena kati na ndako na pesa nzambe merci pour ti aza kopeso bopikiliki aza kopesa yo posa ekozala na présence taye wana mingi basili kozwa yango te pesa nzambe merci pour ti azali le maître des temps et des circonstances mingi bazwi ntango oyo te ya kobondela biso na kati ya media lelo me nzambe ozali le maître des temps et des circonstances wana yo osengaki oyebisaki nzambe apesa yo ntango ozala na biso na mabondeli wana nzambe apesi yo ntango osengeli oremercier pesa nzambe merci pour na ntango ya apesi yo pesa nzambe merci pour na grâce ya asali yo pesa nzambe merci na kati ya media lelo lisusu puisque ye azali na plan kitoko mpona kosala na kati na vi na yo. Pesa nzambe merci nkolo topesi yo merci tosanctifie yo nzambe boti opesi biso grâce opesi biso faveur akozala na kati na bana na yo oyo bakozala na kati ya mabondeli na kati ya media lelo biso mpe tokutami na kati yango topesi yo merci mokonzi tika ete kombo na yo enetolama kombo na yo echangeolama likolo na biloko nyonso nzambe na œuvre achevé nzambe ya makambo ya minene nzambe oyo alobaka mpe bato bakangi minoko na kati ya vi na biso totomboli kombo na yo totomboli pouvoir na yo totomboli miséricorde na yo elonga kumama elonga changeolama elonga netolama mozalisami na butu na tongo na pokwa eza na nzambe te lokola yo nzambe alobaka mpe bato bakangi minoko na bamona biso topesi yo merci nzambe na bomoi nzambe etumbwama na yo nzambe esanzolama mokili na nyonso libandeli mpe suka na nyonso elembo na biso ezali kozala na yo esengo na biso ezali komela na présence to mikolo nyonso yango topesi yo merci mpona moma oyo topesi yo merci mpona privilège pesa nzambe merci loba nzambe nayebi okosala pesa nzambe merci loba nzambe nayebi oyo te ozali kosala mpe okosala lisusu koleka nzambe apambola biso tokozwa bongo mwa exhortation ekopesa biso direction mpo tomata na kati ya mabondeli wana thème na biso ya jeune et prière ezalaki vivre dans la gloire de Dieu vivre la gloire de Dieu soit vivre dans la gloire de Dieu wana tobandaki banda mokolo ya liboso tokende kocontinue lisusu tolobaki nsima lobi kuna par rapport ya hôtel ya holocauste hôtel ya holocauste oyo ezalaki moko ya elili ya kotalisa biso comment se renoncer comment komitika comment kondima liwa puisque Yesu azala na kati na biso puisque tuko kozala ba o nzambe nya kotambusa biso tozala ba o bakomitambusa lisusu te wana biblia biso ayibisa biso tozala ba imitateur ya Jésus Christ Yesu Christ ye moko amisala mbeka te Yesu ye moko amisala mbeka na kati kuluse ase sacrifier na kati na ngomba na Golgotha ye pe ase renonçaki na bomoi na ye azalaki mwana moke azalaki jeune azalaki pe mutu lokola biso azalaki na makila na nzoto azalaki pe na baposa nyonso ya nzoto lokola ngai na yo me arenosaki na posa nyonso to wana pote azala lokola modèle oyo ya kotalisa biso tozala mpe baimitateur na ye yango ayebisaki biso ke to renonce na biso moko mpe tose charge mpe na ekulusu na biso mpo tolanda ye ezalaki moko na ndenge ya kolobela biso e tozala bahotel tozala baoyo base sacrifie na hotel
oyo eko kozala lokola komipesa epai na nzambe biso moko tozala sacrifice de bonne odeur sacrifice vivant tozala na bomoi mais tosi tokufaki déjà tokufaki bona mosuni te mais tokufaki na bolimo déjà totiki nyonso tokotala elelingi wana lokola totangaki na kati na mokanda na Exode 20-24 ndenge nzambe arekomandaki tu m'élèveras un autel de terre sur lequel tu offriras les holocaustes et tes sacrifices d'action de grâce, tes brebis et tes bœufs, partout où je rappellerai mon nom, je viendrai à toi et je te bénirai. Donc, quand on a beaucoup de choses, on a dit que ça a marqué. Bénémoine le Seigneur, na kata moto na bitelemi balé, etenya liboso ezali esprit. Esprit yango ne communicakana molimo na nzambe. Yango bi baza ko biso Dieu témoigne à notre esprit. Et l'esprit de Dieu témoigne à notre esprit. L'esprit de Dieu témoigne à notre esprit que nous sommes de Dieu. Molimo na nzambe yango ne communicakana esprit na biso. Tokoloba tozana partout to bingi âme. Âme yango ezali partie à zoto moto o communicakana mutu ye moko. Tokoloba ezana partout ba bengi le corps, troisième partie. Le corps yango ne communicaka na mokili na monde. Yango ne ekaka solo, yango ne emonaka, yango ne etambolaka, yango ne ebouchaka. Ezana communication na mokili. Biloko misato wana trois parties principales ya moto. Na kata trois parties principales ya moto ezali na deux centres dans l'homme. Na deux centres dans l'homme ezali l'âme. L'âme ezali le centre où il y a personnalité. C'est-à-dire mutuye moko kibo moto. O balobaka moi, ngai nde, na lobi, makanisi na ngai, volonté na ngai moko, botika ngai moko na yebi. C'est ça on appelle ça l'âme. Il y a une moto, la personnalité. Et partout on bengi esprit. Esprit ezali centre de spiritualité. Spiritualité, c'est-à-dire donc il a parti à ya moto oyo e communicaka na molimo na nzambe yango de babengi eloko babengi spiritualité waza ko l'homme spirituel l'homme charnel ou tu apata biloko mibale o moto akoko komate homme spirituel soka za toujours na les moi soka za toujours na kati na moi ngai ngamoko na lingi ngamoko na yebi moto po koma homme spirituel esengeli alongo na kati na partie o babengi ya ngai eza ngamoko eza volonté na ngamoko eza posa na ngamoko ils ont ma canisse nanga moko. Soyez mouta longo na kati na partie ote jamais comme ma partie spirituelle. Pour mouta comme homme spirituel et seigneur sikoyo le moi et ils allaient renoncer. Le moi ekufa, le ngai ekufa. Les volontés nanga moko ekufa pour ce qu'on va vivre volonté dans Zambie. Yango de ba mouta comme l'homme spirituel c'est-à-dire à longo na kati na lengai. Yemo ko comme commander les sous-souté. Aza ko vivre les sous ba posa na été. Aza ko vivre les sous na makanisi na yemo côté. Aza ko kinesu na banzela o yemo ko alingité. A profiter na vie nene yemo ko alingité mais a comme ko vivre sikoyo na volonté ya Nzambe. Yango ba benga ngo keno mutu akufi. Si je vis, ce n'est plus moi qui vis, c'est qu'est-ce qui vit à moi. Moto siko amiti kaka. Donc yemo ko akufi. Dit na français donc ami limwe, ami bossani, ami kitisi, à s'effacer, voilà les vrais mots, à s'effacer, à tiki Yesu, à tambosaye, Yesu à kambaye. C'est là où l'homme devient maintenant l'homme spirituel. Il n'est plus dirigé par lui-même, mais par l'Esprit de Dieu. C'est l'Esprit de Dieu qui le conduit maintenant. Voilà ce qu'on étape qui est même moto la transformation, une nouvelle naissance. Ce qui est moto azali na étape il y a les mois ngai c'est-à-dire donc a commis dans la nouvelle naissance moi peut avoir la gloire dans mes actes mais tant que tu a passé na étape donc nous autres et kofi qui motourner et kofi ba poste na et kofi volonté et kofi a passé na étape ce qu'il y a homme spirituel yango et même moto ce qu'on a processus to baza ko benga ce qu'il y a nouvelle naissance aussi ko baza ko parce que œuvre régénération et bandit et s'opéra à niveau ya esprit régénération et s'opéra à niveau âme à niveau ya esprit le kola batula ki Nicodome alobi est-ce que la kozonga lisusu na libuma maman pona bota mambala mi balé non ezali makambo ça makaka niveau ya esprit nde ezako kinelizo kozwa régénération ou bazako konta moto sur le niveau ya nouvelle naissance c'est par l'esprit ezali moko na étape pona ko kende ko kotana ko mona gloire na Nzambe puisque moto ozala mosuni na nzoto ko mona gloire ndenge nini. Lorsque Moulimo est régénéré, c'est-à-dire une nouvelle naissance, ce qu'on appelle une nouvelle naissance, l'homme est sauvé. Âme et Moutou est sauvé. Peu esprit nae, nan zotou ne peut être sauvé. Parce que de là, l'âme est sauvé déjà. Esprit est sauvé.
oyo baza kobenga yango régénération ekomi na contact na nani na molimo na nzambe. Âme na lere wana ekomi sanctifié. Biloko wana yango nde ekomemaka biso po tokɔta na kati ya bonzambe. Conclusion, soki esprit na biso eza régénéré, c'est-à-dire nouvelle naissance, c'est alors que le Saint-Esprit nde akoka kovanda na kati na biso, molimo na nzambe akoka kovanda na kati na biso tango nzoto ekufi, tango molimo ezwi place yango nde sikoyo babengi molimo mosantu nde yaka kozwa place na kati na bomoi na biso, ebandi kokontrole biso. Yango nde liloba eza kosokiso, lorsque le Saint-Esprit viendra, il rendra gloire à Dieu. Et qu'on rende gloire à Dieu na kati na yo. Pe mokili komona gloire na nzambe na kati na yo. Saint-Esprit akoya place nzoto ezate. Akoya place les mois ezate. Akoya place volonté nzoto ezate. Akoya place posa nzoto ezate. Akoya place posa ya nzambe ezali. Place dia moto asa kufi déjà, moto asa effacer nde Saint-Esprit aka sikoyo e ko rendre gloire na nzambe. Ebali ko collaborer sikoyo na molimo na moto. Ebali ko convaincre moto ko yiba eza mabe. Ebali ko convaincre molimo na moto soto eza mabe. Molimo na nzambe akoki ko convaincre nzoto te, akoki ko convaincre âme na te, akoki convaincre ne esprit na yo. Abani ko loba na esprit na za ko convaincre yo ne eloko zo sala eza malamu te. Puisque molimo oyo yonde ko yoka maloba pe ko yoka oyo molimo na nzambe eza kolobela ngo, puisque nzoto akoyoka te makambo molimo. Âme no pe ekoyoka te mongongo molimo. C'est un peu ça obaza ko benga parti oyo ya kolinga komi bomba. Ya kolinga komi tika ya kosefase kotika nzambe asala volonté na ye na kati na biso na elobeli na biso o nzambe alingi yango to kotosa obala ko vivre lisusu vi na yo te obala ko tambola lisusu vi no ndenge moko bani komi tambola te siko molimo na nzambe aya kotambusa yo parce que ye ayebi chemin ya gloire, ye ayebi nzela nini akokumba yo po kende komona gloire ya nzambe, puisque yo moko na mayele na yo moko na makanisi no moko bomboto jamais yo koyeba nzela oyo nzambe afongolaka po okende kokota na kati na présence te. Molimo na nzambe ye nde moto ayebi direction, ye nde ayebi adresse, ye nde ayebi connexion wana, ye nde ayebi place wala, ye nde moto akokumba yo eseri nde otikele place na nzela ya kotika masumu ya kobima na mokili ya kobwaka nyonso ya kose libere ya kose dégager na nzela ya repentance kitoko na conversion kitoko na mbongo na kitoko na nouvelle naissance yango nde molimo oyo akoya kozwa esika ye na komema yo po omona gloire na nzambe soki okozala kata bitendo na te c'est pour komona kata zo komela mingi na komona ka gloire na nzambe te, puisque nzoto nano ekufi te ezali moko ya eteni ya kokota na kati na gloire na nzambe na milia lelo bele me nzambe asalo bolamo o comprendre maloba o comprendre makambo, c'est-à-dire o se renoncer o se effacer o mitika ete nzambe a conduire yo o vivre lisusu vi na yo te. Puisque molimo na nzambe soki ye kati na yo yo ko vivre lisusu vi oya yo moko te, oko vivre siko vi ya nzambe, yo ko vivre lisusu na baposa na yo te, oko vivre siko baposa ya nzambe, yo ko sala lisusu volonté na yo te, oko sala lisusu siko volonté ya nzambe. Yango nde nzambe akoya ko se glorifier kati na parce que nzambe a se glorifier kati place volonté ne ezali te. Nzambe pe amimonisaka makate place volonté ne ezali te. Nzambe a intervenir kati place volonté ne ezali te. Nzambe akoya ko intervenir kaka place volonté ne ezali, place mokano ne ezali. Ye ayaka kosala intervention, ye ayaka ko délivrer, ye ayaka ko pambola, ye ayaka ko se glorifier, puisque volonté na eza kosala malakati na yo. C'était un peu ça. Nzambe apambola biso plateau zali. Bana ko pesa nzambe merci na kacha milia lelo plateau zali. Pesa nzambe merci plateau zali. Lo nzambe na tombolio pour na interpellation na kacha milia lelo. Pesa nzambe merci. Pesa nzambe merci. Pesa nzambe merci plateau zali sami. Pe uzali komi kitisa. Bana ko senga mawa epa na nzambe. Uzali ko senga mawa epa na nzambe. Nzambe akele ko limbisa yo. Nzambe akele ko limbisa ndenge yo kumbaki vina yo. Ndenge yo mikambaki yo moko. Ça fait longtemps oyemba isuma selo kola moko dipe wikisi. Mais uzali ko kumba vina yo na ndenge na yo moko. Vous avez consolé la personnalité na yo, vous avez consolé la posa na yo, vous avez komema mokili na façon na yo, vous avez koyoka ba sentiment posa nzoto na yo, vous avez kosepelisa ba désir ya nzoto na yo, vous avez kosepelisa mokili, vous avez kosaka na tango nyonso, moye mulimo na nzambe akozwa esika kat na ote, yango na kacha milelo, beleme na le Seigneur, des fois mituna kaba mituna mikolo na mikolo, butuna tongo na pourquoi, beleme na le Seigneur, c'est là où intervient la nouvelle naissance, c'est là où il y a l'importance du salut, salut et à partir à molimo, c'est l'esprit qui reçoit les salis, bien aimé dans le Seigneur. Le Seigneur, molimo ils la régénérer. Nakati ya koluka nzambe bikolonioso okozwa litomba kakasoki molimo ils la régénérer. Banako senga miséricorde nzambe nakati ya midalelo. Uzako senga mawa nzambe bien aimé. Uzako mikitisa.
oza kosenga biloko mikolo nyonso kosenga nzambe biloko kosenga nzambe délivrance kosenga nzambe guérison mais aussi longtemps ba étape oyo beleme okoki kosala yango te omibimisi na kati yango te nano odécouvrir yango te kona kobondela kaka mpo osi omesani na prière kobondela kaka fokelaka na église kokende na église elobi te ke no aussi opusani pembeni na nzambe kokende na église elingi koloba te oyebi nzambe koyeba nzambe ezali kotosa nzambe mpe kosala volonté na nzambe yango esengeli ozwaka ntango mingi ya koyeba posa na nzambe ezali nini quelle est la volonté de Dieu on comprend de largeur on comprend de longueur on comprend de hauteur on comprend de profondeur ya ba oyo bayebi koluka nzambe na ndenge ya solo mon frère ma sœur oza komikitisa place wana yo ozali bana kotalisa nzambe ba faiblesse na yoloba nzambe na ntango sivilanga ngamoko ntango molaye na ba posa ya mabe na ba décision ya mabe na ba choix ya mabe naza kotambola kaka ndenge nga moko na lingi o nga na lingi yango nga na salaka bala komikilisa na sama kolo na nzambe oza kosenga miséricorde na nzambe osali ba erreur mingi omisi délivrance tango molai omisi guérison tango molai eza parce que oza ko comprendre te quelle est la volonté de Dieu o vivre la sanctification la volonté de Dieu esengeli yo o s'effacer otikela ye asala musala otikela ye akamba yo otikela ye a dominer la personnalité na yo a dominer na émotion na yo a dominer ba sentiment na yo tala moko na posa na nzambe azana ngona posa pote atalisa o gloire na ye banda komikitisa banda kosenga mawa na nzambe nzambe naza kosenga mawa na kacha midele lonkolo na bomoi na tamboli tango molai na posa na ngamoko na tamboli tango molai na orientation na ngamoko na tamboli tango molai na makanisi na ngamoko nkolo na kenda kana koma kate na lukaka na zwa kate kolela mikolo nyonso naza kotourner aroba mbula na bambula naza komona gloire na ote na yokaka kaka ba témoignage ya bato menga moko na mpesi wanga témoignage te nalingi na mbula oyo toza kokota nga pe na témoigner nkolo pesa nga bakoki na bima na kati ya musala ya nzoto na kati ya posa nzoto na kati ya via waya na kati ya via loenge esengeli na bondelo en esprit et en vérité wana ekomami l'ère vierge elle est déjà venue où les vrais adorateurs adoreront les pères en vérité et en esprit. Esengeli nga pe na adore na esprit na bondelaka en esprit na loko en esprit na salelo en esprit na obeyo en esprit na vana na sama kolono na esprit na boyko bondela na loyenge na boyko bondela na nzoto na boyko bondela na makanisi na ngamoko bele besala lo sambo na esengeli o luka nzambe en esprit et en vérité et non dans les mensonges et non dans l'hypocrisie et non dans ta propre volonté uza kosenga mawa na nzambe na kacha midale lo place wana yozali lobela nzambe maloba za koka yo loba nzambe ngamoko na kokite ngamoko nkolo na bamoyi nkolo sunga ngai na la posa na tika makambo nzoto ezo memanga wapi nzoto ezo kumbanga na malita nzoto ezo kumbanga na déception nzoto kumbanga na ba divorce nzoto kumbanga na humiliation nzoto kumbanga na mokeri belebe sala lo sambo na kacha midele lo uza kolela nzambe aboma nzoto ekufa uza koloba lokola apôtre Paul qui me délivrera de ce corps de la mort nzoto eza kokumbanga wapi belebe na le Seigneur nzoto ekufa na kacha midele lo sala lo sambo na nkolo asunga yo nkolo asunga na kacha kolela nzambe asala kabiba episo na kacha mokana Philippiens 4 et 6 faites en tout temps des prières des supplications avec des actions de grâce et la paix de Dieu qui surpasse toutes choses gardera votre cœur en Jésus-Christ ole obana kolela lela banako bondela nzambe ibisa nzambe na kokite posa umilitango mona ikachinanga posa mokilezo silangate posa bambias ezosilanga te o nyonso kolula ezaka osilanga te posa kotonga kati na ngai posa koyiba kati na nga makambo mabe kati na ngai ezaka kobebisa bonzambe kati na ngai ntango molai naza na posa na vivre vie à sanctification naza na posa na vivre volonté na yo naza na posa na vanda na présence na yo naza na posa ya intimité na yo naza na posa ya relation personnelle nga na yo na kati ya mikolo oyo toza kokota na bula sika nazwa décision belemela le Seigneur bana kosenga nzambe apeso makasi belemela Seigneur, vous avez s'humilier sous la puissante main de Dieu, vous avez fongola motema, vous avez lela, talisa nzambe masumu nyonso elongolo musika na nzambe, talisa nzambe masumu nyonso ezako longola nzambe akoka kosala ete, talisa nzambe masumu nyonso ezali kotia le baka entre yo na nzambe, vous avez kopekisa nzambe atalisa gloire na kati na vina yo, vous avez talisa nzambe azako linga tango vous avez fongola motema, vous avez kozwa pe décision akotika, ba repentance mikolo nyonso, c'est-à-dire nzoto kufi na doute. Ba délivrance mikolonoso, c'est-à-dire nzoto kufi na note. Lisumu mokolo ko bandela ko zonga, c'est-à-dire nzoto kufi na note. Mais soki nzoto se kufa ki déjà. Oui na ekotika la oui. Non ekotika la non. Po sa nzoto esila kape. Po sa masanga esila ka. Po sa koyiba esila ka.
posa kotonga esila me kosila la makasi na okote esoli intervention ya muli muna nzambe eya kapamba te eya kaka soki yo ozui décision eya kapamba te eya kaka soki yo moko otikeli yango place eya parce que yango eko forcer yo te eseli yo moko ofongola motema bien fongwama bon frère ma sœur fongwama age ezako pusana fongwama yesu atikali pene aya fongwama mokili koleka na posa mokili fongwama nzambe azala posa apambola awana na mabele pe abokiselo place na kata likolo eseli ofongwama oprofiter na occasion komesa na prière te komesa na kala repentance mikolo moko te bien fongwama liboso na nzambe na kata milelo to bondeli pe mingi to luki pe mingi tango koki esengeli to pusala l'heure est venue déjà tout la posa to mona gloire na nzambe tout la posa biso moko to témoigner tout la posa nzambe atalisa mala kat na biso na nzela na biso bato ba bongwama na nzela na biso yesu akumisama na nzela na biso ba boti na biso ba famille na biso bandima ete nzambe azali tout la ba instrument tout la ba témoin de Jésus Christ de Nazareth bien le Seigneur ceux qui nous ont écouté yo ko la témoin de Jésus parce qu'ils sont là qui vous mettez témoignerez. Vous allez témoigner Jésus na kati na nzoto te. Vous allez témoigner Jésus na kati ya milangwa. Na kati ya bosoto te vous allez témoigner Jésus kaka na kati na sanctification. Na kati ya bobangi nzambe na kati na volonté nzambe de vous allez témoigner Jésus. De ko recevoir cette puissance qui viendra pour rendre témoignage à Jésus. Bana ko senga ba nzambe place ozali. Bana ko senga nzamba sunga opoza ko senga bongo makila na Yesu Christ Masia na Nazareth. Ya bongo ko purifier yo. Ya kolongola émotion ba sentiment maléfique nyonso za kati na yo. Ya kolongola biloko nyonso za ko pekisa nzambe asala. Ya kolongola biloko nyonso za ko pekisa nzambe amona yo. Ya kolongola biloko nyonso ezali ya bosoto ezali ya satana oyo ekangami na nzoto lokola sozo oyo eza kotika ote oza kosenga be makila bana kobelela makila nesu masia na kati ya midi ya lelo ebana kosopana ebana kobebisa biloko nyonso ya satana eza kati na yo ebana kocouvrir yo ebana kosukola yo ebana kozipa yo ozala accessible na kati ya midi ya lelo ntango kobondela losamolo ebuta oza kosenga makila wana ebana kozipa yo bilemela le Seigneur senga makila na Yesu Kristo ezipa place ozali senga makila mesia ekouvrir place ozali senga makila nesu apoza ko senga bongo mulimu na nzambe ya bamoy ye abana ko zwa de dessus abana ko dominer ba émotion na yo abana ko dominer ba sentiment na yo abana ko dominer mécanisme na yo abana ko convaincre yo ete yesu azala bolingo na yo abana ko convaincre yo ete âge et poussadi abana ko convaincre yo racheter le temps quand le jour est mauvais abana ko fongola miso bana ko senga présence amuli mona nzambe wana ayako communiquer na yo ayako collaborer na yo ayako parrainer yo ayako conduire yo ayako diriger yo ayako orienter yo ala kisao ndenge bakanga makana nzambe ala kisao bobangi na nzambe za kanili ayako convaincre yo esengeli yo moko ofungola motema puisque akota ya kota kabikota kota te esengeli osenga présente ye esengeli otikala nzela na nzela kaka ko fungola motema na nzela kaka ko zwa décision na nzela kaka ko yeba ete nzambe azala posa na yo uza ko senga présence mulimu na nzambe na kata media lelo bana ko senga mulimu na nzambe na posa na yo ngamo kona ko kite mulimu na nzambe mulimu na révélation mulimu na conviction na posa na l'esprit de sagesse l'esprit de connaissance l'esprit d'intelligence na ko kinga mokote na posa na mulimu na nzambe yakala ko sunganga le consolateur yakala ko sunganga l'esprit de vie yakala ko sunganga yakala ko tabusa na kata nzela oyo na nzela ya nzambe nzela o mabakwele kanebele banguna baleki epele monguna liboso azali nzoto na ngamo yakala ko sunga ngai kabola ngala nzoto oyo longola ngala posa nzoto longola makalise babekat na ngai longola posa mokili kat na ngai longola ba décision babekat na ngai longola onyoso zeli babekat na bomona ngai longola onyoso mabeza kat na ngai benemela le Seigneur oyo ko sala bongo renoncement ko sala renoncement ko renoncer na âme na yo ko renoncer na personnalité na yo ko renoncer na ba posa nzoto ko renoncer na convoitise charnelle nyonso oyo zali ko sala guerre oyo zali ko combattre parce que première guerre est dans la kata âme na yo wana ekomi na kata mokanda 1 Pierre 2 chapitre 11 1 Pierre 2 chapitre 11 ekomi convoitise charnelle les convoitises charnelles qui font la guerre à l'âme. Et dans la convoitise charnelle, c'est ça qui fait la guerre. Premier combat spirituel, et dans la kata âme na yo. Ba posa nzoto yango, ils ont combattre âme na yo. Ils ont combattre âme no butuna tongona
pourquoi les convoitises charnelles les aposa masanga posa mokili posa kotonga posa bambiance ba posa dosu ya mabe ou ezali contraire ya volonté ya nzambe. C'est ça qui combat l'âme parce que eko permettre tel âme no ezala la kimia eko permettre tel âme no ezala libre parce que ce que âme no est commis libre yo ko prospérer à tous égards comme prospère l'état de ton âme. C'est pourquoi il combattra ton âme. Il a combattre âme na yo. Il a peso kaka ba posa na yango de ko na ko détruire âme. Ba posa na yango e ba kolongola nzambe pene na yo. Yango esengeli okene ko renoncer siko na ba convoitise charnelle. Et longola ba santu nyonso bana ko renoncer na kata bilele lo. Oza ko renoncer na mongongo makasi. Oza ko ba âme na ngai ko to sali susu te bandale lo. Naza ko renoncer na ba posa nyonso mokili. Naza ko renoncer na ba pensée négative. Naza ko renoncer na ba décision à ma bé. Je renonce na posa masanga. Je renonce à la fornication. Je renonce à la masturbation. Je renonce à l'impureté. Je renonce au suivi du monde. Je renonce au convoitise des yeux. Je renonce à toute convoitise charnelle qui combat mon âme. Banakosa la prière ou anatongalelo. Vous avez renoncé. Je renonce à toutes tes pensées impures. Je renonce aux œuvres de Satan. Je renonce. Vous avez la renonce. Na mongongo makasi. Vous avez renoncé. Na posa nzoto. Na renoncé na ba ambiance. Na renoncé na posa milangwa. Na renoncé na posa makaya. Na renoncé na posa ba camarade babe. Je renonce. Na posa nzoto. Na renoncé na activité nyoso nzoto. Na renoncé au nom puissant de Jésus. Na kobéir sous-souté. Na posa nyoso nzoto. Na combone spécial. Je renonce à toute convoitise charnelle. Je renonce à la mondanité. Je renonce à l'impurité. Je renonce. Je renonce au nom de Jésus. Vous avez boya. Vous avez la prière. Renoncer à mon gongo makasi. Na renoncer na maraboutage. Na renoncer na sorcellerie. Na renoncer na nyonso alliances auto. Na renoncer na idolâtrie. Ko guma mela mokili. Ko guma mela bilamba. Ko guma mela ba joueur. Ko guma mela ba théâtre. Ko guma mela ba fête. Je renonce. Bana ko renoncer na idolâtrie bien-aimé. Yo guma mela ka ba fête. O guma mela ka posa nzoto. O guma mela ka ba la mode. Ba la mode nyoso bilamba nyoso forme nyoso. Yo pona kate. Ozana kati ya combat. O ezali ya ame. Posa ba mode nyoso. Ba mode nyoso ezaya yo. Biloko nyoso ezaya yo. Posa nzoto na no sini na te esengeli o renoncer na kacha bidalela. Oza ko renoncer na idolâtrie. Ako guma mela bato mokili. Ko guma mela. O ezabi keko. Ezakaka ko guma mela bikeko te. Ko guma mela posa nzoto. Eza idolâtrie. Ko guma mela posa masanga. Eza idolâtrie. Ko bwaka. O ezali bonzambe na zela ya kokene ko lukaka biloko mokili. Ezali idolâtrie. Oza ko renoncer. Yo moko yebi idolâtrie na ezali nini. Idolâtrie ya Facebook. Mikolo nyonso. Idolâtrie ya ba film ya mabe. Idolâtrie ya ba théâtre ezanga tuna. Oza ko sala renoncer na kacha milia lelo. Je renonce. Oza ko renoncer na biloko nyonso wana. Eza ko blongolo mosika na nzambe. Yango eza ko combattre âme na po âme et prospérité. Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Oza ko renoncer bongo na ngona kombo na Yesu Christ Masia. Au nom puissant de Jésus. Na kombo na Yesu Christ Masia na Nazareth. Au nom puissant de Jésus. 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 Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Poza kolobana kacha midalelo. Nazako pesa mitindo. Nazako pesa mitindo. Nazako kabwana na connexion nyonso ya mabe. Entre molimo na esika na botama. Bene mesala lo sambwana. Ozako se séparer connexion nyonso. Maléfique entre âme na yo na lieu de naissance na yo. Na mutolo na ezali moko place base habitumano e bandi. Eza place souche, place origine. Yama kambo na yo e bandi. Yama posa no somabe e bandi. Eza parti à place lié de naissance na yo. Place bakunda mutolo na mutolo na moko. Na commune spéciale, banako kata connexion na commune spéciale. Vous avez simba motolono par la foi. Vous avez kobana tongolelo par la puissance de la parole de Dieu. Nous avons kata connexion maléfique nyonso. Vous allez entre âme nangai na esika na botama. Entre âme nangai na esika bakunda motolo nangai. Nous avons kata ngo na nguya lilo banazabe. Vous allez épée à double tranchant. Voilà et comme na katia Hébreu 4:12. Na commune spéciale. Nous avons se détacher. Bandako se détacher. Na connexion maléfique nyonso. Vous allez attacher entre âme nangai. Na esika bakunda motolo na ngai ante molimo na ngai na esika na bokwamba na esika na kolela na esika na vandaki na kombono spécial na zako kata yango banda ko kata connexion na zako kata yango na kata yango na nguya makila je me détache je me sépare
je me déconnecte par le sang de Jésus. Je me détache, je me sépare, je me déconnecte par le nom de Jésus. Je me détache, je me déconnecte. Esika nyoso bakunda motolo na ngai, nazako kata singa. Esika nyoso na botamaki, nazako kata singa. Bele kata singa motolo, na amna yo, uzako kata connexion maléfique. Ezana lien d'âme entre yo na esika bakunda motolo na yo. Ezana lien d'âme entre yo na esika yo botama. Belango lien d'âme maléfique. Banako kata connexion maléfique wana. Na kombo na Yesu Christ Masia. Sala lo samola kitoko na media lelo. Banako kata connexion, nazako kata connexion entre molimo na ngai na esika na botama, entre molimo na ngai na esika bakunda motolo. Esika bakunda motolo no eza hotel bobima. Eza hotel maléfique. Bakunda motolo wapi? Bambwa balaki motolo na. Bakunda motolo wapi? Banyao balaki motolo no. Bakunda motolo wapi? Na sans état lidame. Bakunda motolo wapi? Na sans état manga. Bakunda motolo wapi? Na simanda kokoko. Kata connexion, na kati connexion, na kati connexion, na kati connexion. Esika bakunda motolo langa, na kati connexion, na esika na botamaki, na kati connexion, na kati connexion, na kati connexion. Papa kata connexion, mama kata connexion. Eza esika wada, eza na connexion, ekaka esika wada, eza origine, kaka esika wada, eza base, kaka esika wada, eza place bakabwe bana. Kata connexion, na kati connexion, kata connexion, kata connexion. Bena lilo bana nzambe, kata connexion, na nguya makila na Yesu, kata connexion. Amna eza makila na yo. Dans ton âme, il a le sang, bien le Seigneur. Ou la kata connexion, na nguya makila na Yesu Messiah. Bana kata connexion, kata connexion, na kati connexion, kata connexion, na kati connexion, kata connexion makila siko. Makila na neza wana, makila papa, kata connexion. Na amna ezala makila papa, na amno ezala makila mama, ezala makila koko mwasi, na koko mobali, bakoko bakufa. Amna yo eza amna bango, makila no eza makila bango. Bana kata connexion. Bien le sala lo savoir la kata bila lelo, kata connexion avec la puissance dans le sang de Jésus. Il a la délivrance dans le sang de Jésus. Banako kata connexion. Likambo ezala makila. Kata connexion. Nakata ap ezala makila bakoko. Ezala bizaleli na bango. Ezala malédiction na bango. Ezala ba comportement na bango. Ezala ba alliance na bango. Ezala bena kata amwana. Banako kata pou. Banako kata pouvoir. Ezala amwana. Kata yango na nguya makila. Uzako kata beneme. Uzako teleme nango. Uzako kata. Kaka osimina motolo no beneme. Uzako simba motolo. Ezako yoka maloba wana. Banako kata. Ils sont maîtrisés par la parole. Ils sont maîtrisés par la parole de la katabila lolo. Banako kata connexion na. Kata connexion na. Nabakoko bakufa. Kata connexion. Namakila koko mwasi. Kata connexion. Namakila koko mobali. Kata connexion. Namakila papa bondoki. Kata connexion. Kata connexion. Kata connexion. Kata connexion na par le sang de Jésus-Christ de Nazareth. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Connaissons et katana. Connaissons et beba. Connaissons et katana. Connaissons et beba. Na esika bakunda motolo. Par le nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. La combinaison Christ Masia. Vous avez comme nkolo yeso akene ko racheter âme na yo. Esika no soba teka âme na yo. Esika ba somba âme na yo. Makela Mesia kaka ekile ko somba âme na yo. Âme na yo ezam yo moko bobiba. Ba teka yo wapi. Ba somba yo. Ba kunda yo wapi. Voilà, Bible, Apocalypse 5:9. Le sang de Jésus-Christ, le sang de Jésus a été coulé pour nous racheter. Peuple lion sur la nation et tribu pour la gloire dans Zambé. Qui que te makila ne spécial. Nakata mida lelo ikine ko somba au place de sobateka yo. Place de sobateka molimo na yo. Nana teka molimo na yo. Nana somba molimo no. Nani a utilisé ka molimo na yo. Molimo no ezala ka wapi mon frère ma sœur. Ezala esika molimo no ezali. Basale la kango, bateka ngo, basomba ngo eza utiliser la kata ténèbres. Na combo de spécial na mida lelo. Yo ko sala lo sambona elongo na ngai. Bana ko belela siko makila de Masia na Nazareth. Et bana ko racheter molimo épargne so yango ezali utiliser. Épargne so yango ezali vendu. Épargne so yango ezali acheter. Bana ko senga molimo makila de spécial. Et bimisa molimo no esikana. Bana ko senga makila de spécial. Nkolo na sengi makila na yo. Makilo kile ko racheter nga. Makilo kile ko bimisanga. Esika molimo nga ezala ka utiliser. Esika molimo nga ezali condamné. Esika molimo nga ezali enterré. Esika molimo nga ezali vendu. Makila na racheter nga na tongwale. Na midi alelo. Makila no racheter nga na midi alelo. Nkolo somba ngai. Nkolo racheter nga na sengi liberté. Ya molimo ngai. Na sengi liberté. Ya âme ngai. Na sengi liberté. Ya personnalité ngai. Na
Kombo na Yesu Christ Masia na Nazareth. Au nom puissant de Jésus. Et pas ozali. Oko simba kaka. Mutema nona koponde la ponatina na yo. Nkolo naza koponde la ponatina na bala na onyoso bazana biso na kat na losambo na midia lelo. Ba onyoso ba tekama. Ba onyoso ba somba bango. Ba onyoso ba utiliza bango. Ezala ba teka na noko. Na noko na koko. Ba teka na koko. Azala ka utiliser. Ba utiliza ka molimo na ye. Ba utiliza ka oya ye nyoso tuna kacha bondo kinkolo. Bema kilana yeso pana na ngoma na Golgotha. Ekele ko racheter. Naza ko présenter moto ya somba yo. Naza ko présenter moto oya teka yo. Naza ko présenter moto oya utiliza ka yo. Naza ko talisa ye be makila oyo yeso pana kata ngomba Golgotha. Makila oyo yeso pana pona tira na yo pe. Makila na yeso pana ko racheter yo. Ozala ekolo nini, ozala tribu nini, ozala nation nini, bikolo nyoso makila wana yeso pana. Po ezala pona gloire na Nzambe ete yo mona gloire na Nzambe parce que le sang a été versé pour nous racheter pour la gloire de Dieu. Et c'est que yo mona gloire na Nzambe. Gloire ya nani eza kotali sama bango ba sombo po bango ba régner. Bango ba teka po bango ba zoa gloire. Bango ba teka po bango ba zoa gloire mo kilo ba koma ba chef, ba koma ba pêcheur, ba koma ba star, ba koma ba toi mbongo, ba koma ba commerçant. Mais pourtant le sang de Jésus a été versé pour te racheter pour la gloire de Dieu. Tikete makila wana ebana ko ganga siko. Makila nesu ebana ko ganga place wana yo tekama. Ebana ko ganga place wana yo zali. Ebana ko ganga place wana ba somba yo. Ebana ko ganga place wana ba utilisaka yo. Ebana ko ganga le sang de Jésus. Ebana koloba lilo wana kacha midalelo. Ebana koloba na somba ye. Ebana koloba oya azaya ngai. Ebana koloba oy aza oya ngai. Ebana koloba makila na nga esopana pona ye. Makila na Yesu Mesia ebana koloba lilo bana kacha midalelo. Eloba lilo moko pona kobota na yo. Eloba lilo pona tina na santé na yo. Eloba liloba pona tina étoile na yo. Eloba liloba pona tina na faveur na Nzambe ezakata yo. Makila ba Mesia eloba liloba na kacha midalelo pona ndaku na yo. Na kombo na Yesu Christ Masia na Nazareth. Au nom puissant de Jésus. Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Na kombo na Yesu Christ Masia na Nazareth. Oza kokele ko baby sasiko. Pouvoir nyoso bondoki. Pouvoir nyoso magie. We kitaka. Etikaka nzoto. E bimaka. Pona kwa envoûter yo. Pourquoi envoûter âme na yo? Na bola li pongi. Pouvoir wana eyaka. Soki eye ebengi âme na yo. Na bandoto. Soki eye ebengi molimo na yo. Ebeli kwa envoûter molimo na yo. Na babutu na yo nyoso. Okokune ko tinda siko. Kakela Nzambe kine ko foudroyer. Pe ko brûler pouvoir wana. Na kombo na Yesu Mesia salo samone longo na ngai. Pouvoir nyoso bondoki. To ya magie. Oye yaka kokota. Na kata ndaku na ngai. Pona ko envoûter molimo na ngai na kata bandoto. Naza ko foudroyer yango. Naza ko foudroyer yango. Naza ko brilango. Naza ko foudroyer yango. Naza ko brilango. Na kombo na Yesu Mesia. Ezala pouvoir ya koko kufa. Ezala pouvoir ya magicien. Ezala pouvoir ya occultiste. Ezala pouvoir ya ndoki nyonso. Oye yaka pona ko envoûter molimo na ngai na kata bandoto. Naza ko foudroyer. Bele foudroyer. Oza ko brilango. Ezala foudroyer. Ezala brûler. Ezala foudroyer. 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 Ezala brûler par le tonnerre de Dieu. Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Poza koloba muto misala nyonso. Azala membre ya famille na ngai. Azala muto libanda. O a invokaka. A invokaka molimo na yo. Na kata ba réunion. A invokaka âme na yo. Na ba cimetière. A invokaka âme na yo. Na ba restaurant po alesa yo. A invokaka ba âme na yo po asali so misala na kata bondoki. A invokaka ba âme na yo po atuno ba question na kata tribunal la bondoki. Ava ba konano ba bengaka âme na yo pe keneka kuna ba sabiso ava ba konano ba sala la ka ndingi wana. Na kombo na Yesu Christ Masia Bibi ayisi biso na kata mokanda Ezekiel 18:4. Tous les âmes est à moi. Milimo nyonso ba âme nyonso ezali ya Nzambe. Âme moko azana droite. Ako commander âme na yo pe ko invoquer âme na yo na kati ya ténèbres. Yango ko bondela elongo na ngai. Okoloba na kombo na Yesu Christ Masia na Nazareth. Mutu amisala nyonso azala membre ya famille na ngai. To azala membre ya famille na ngai te. Oya invoka ka molimo na ngai na musika to na pene. Na ba réunion ya kindoki. Na tribunal ya kindoki. Na ba fête, na ba voyage ya bondoki. Pour asali sanga misala, pour a juger ngai, pour a condamner ngai, pour a utiliser ngai, pour a pesa nga biloko na lia. Na kati ya media lelo, par le nom de Jésus, nous allons libérer kake na Nzambe et que nous foudroyer yo
et qui ne ko briller au place aux allées. Au nom puissant de Jésus. Wana biba pesi biso mitindo. Yako tamba likolo na nkoto. Bilikolo na nyoka. Okosa lo samona elongo na ngai. Au nom puissant de Jésus. Naza ko libérer kake na Nzambe. Et qui ne ko localiser muto misala nyonso. Ou a invoka ka molimo na ngai. Pour a utiliser yango. A invoka ka molimo na ngai. Pour asalela yango na kata bandoto. Na kata ba feti. Na kata ba réunion. Na kata ba tribunal kindoki pour a juger ngai. Naza ko libérer kake. Yamba kake. Ozala foudroyer. Ozala brûler. Ozala foudroyer. Ozala brûler. Ozala foudroyer. Natendeli yo kake. Natendeli yo kake. Natendeli yo kake. Natendeli yo kake. Ozala brûler. Ozala foudroyer. Ozala brûler. Ozala foudroyer. Mais tindela e kake. Azala foudroyer. Azala foudroyer. Azala brûler. Azala foudroyer. Azala muta balabala. Azala muta famille. Oya convokaka. Molimo nangai. Nakacha bandoto. Oya convokaka. Molimo nangai. Po alesangai. Atilizaka. Molimo nangai. Nakacha bondoki. Azala foudroyer lelo. Azala brûler. Azala foudroyer lelo. Azala brûler. Bele sala lo sambora. Elongo nangai. Tindela e kake. Azala foudroyer. Azala brûler. Azala foudroyer. Azala brûler. Na kombo na esmasia. Oya convokaka molimo nangai. Nakacha bandoto. Oya pesaka nga biloko. Nakacha bandoto. Oya pesaka nga musala. Nakacha bandoto. Oya balangai. Nakacha bandoto. Oya tungisaka. Molimo nangai. Nakacha molili. Azala foudroyer. Azala brûler. Azala foudroyer. Azala brûler. Azala foudroyer par le feu du Saint-Esprit au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Au nom puissant de Jésus. Au nom puissant de Jésus. Vous avez frappé la confusion psycho. Pouvoir nous sommes molili. Et convoquer Kamoli Monao. Depuis les cimetières. Depuis les rivières. Depuis les forêts. Depuis les hôtels. Vous avez frappé. Ils ont paralysé la communauté masia. Ça le sambona. Na communauté masia na keko paralysé pouvoir abondo kinyonso. Oye convoka ka moli molanga na kata ba cimetière. À partir à cimetière e benga ka moli monangai. À partir à mai e benga ka moli monangai. À partir ba zamba e benga ka moli monangai. À partir ba hôtel e benga ka moli monangai. Ils ont frappé. Ils allaient brûler, ils allaient frapper les lots, ils allaient brûler les lots, ils allaient frapper les lots, ils allaient brûler les lots, au nom puissant de Jésus, au nom puissant de Jésus, ils allaient frapper les lots, ils allaient brûler les lots, na kombo na Yesu Christ Masia na Nazareth, au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth, pour ça qu'on loba, pour ça qu'on libéré, marteau na Nzambe ko foudroyer, nokinyos ou asale la ka moli monangai, asale la ka amna yo, azwaka amna yo na buto abimi nango. Azako utiliser elonginayo azwaka elonginayo ake koloti sabat bandoto azu elonginayo azako kone kotali sabat bandoto elongino po yo sambwa po batu ba rejeter yo batu ba kanga yo ndoki mulimono izako sala misala na plata ye mulimono izako sala ba activité na place na ye azuka ka elongino achango lokola masque azwako kene na amna yo pour détruire la réputation na kombo na Yesu Christ Messia okonoko zwa marteau vous la parole de Dieu inoko foudroyer elongiwana na kombo na Yesu Messia na keko foudroyer elongia mutu nyonso misala ndoki nyonso wazwaka am na ngai wakene ko stiliser yango na bondoki aloka kana elongi na ngai azwaka bilamba na ngai alati azwaka sapato na ngai alati abimaka na identité am na ngai abimaka na personnalité na ngai pour kene koloka na kata bandoto po batu bakima ngai na kata bandoto batu baboya ngai na kata bandoto batu bakanga ndoki naza ko bamba yo marto na bambi yo marto na bambi yo marto elongi na moko emonana banda lelo soko kena elongi nanga oyo moko elongi emonana na bambi yo marto na bambi yo marto na bambi yo marto na bambi yo lelo na bambi yo marto na kombo na Yesu Christ Masia au nom puissant de Jésus au nom puissant de Jésus Christ de Nazareth na kombo na Yesu Christ Masia wana ekomama na kata mukanda ya Romains 16:20 bientôt le Dieu de paix écrasera Satan sous nos pieds. Ou ne peut écraser ce que pouvoir nous sur questionner. Oyo représentaka image na yo. Et représentaka âme na yo, personnalité na kata na ténèbres. Ba représentaka na kata loge. Na kata na nzungu. Na kati na hôtel. Ba peso représentation. Ya soso. Ba peso représentation. Ya nyama. Bapeso représentation ya mbisi bapeso représentation eloko moko songolo pakala soki ba moni yango soki ba lobelongo maloba ba lobelo maloba ba lobelaka eloko wana maloba ba betaka eloko na ba fimbo ba betaka ngoma konga yoza komona kaka ba effet secondaire na tongo ba douleur na libumba douleur na makolo
babetaka nyama wana tantôt ezali nyama mobimba bapesa ye kombo na yo ezali nzete bapesa ye kombo na yo eza korepresente ame na yo ame na yo eza kosouffrir parce que eza na eloko eza na kati ya bondoki erepresentaka yo bapesa yango kombo no babengaka yango yo ezali tantôt ya animal tantôt ezali ya objet tantôt ezali instrument moko songolo pakala yango na tonga lelo oyo koekrase nguya nango na kombo na Yesu Christ Masia au nom puissant de Jésus Christ oke kotinda sikoyo eza ko nyata ko écraser pouvoir nyonso ya molili oyo eza ko représenter ngai na kata bondoki na nzela ya statut tantôt bazwa statut eza bazwa ndeke bazwa animal moko eza ko représenter molimo na ngai po babeta kanga ba fimbo bazala ko sala ba malédiction likolo na ngai po esala kanga passe basala ka ba sortilège na nzela eloko wana bapesa ka ba commandement na eloko wana na kombo na Yesu Christ Masia na Nazareth naki ko écraser ngo bilemi wana ko écraser eloko wana soki ezali ngulu soki ezali ekeko ezali stati oyo nyonso bapesa kombo na ngai mpona beta makana bandoto babetaka yango bafimbo mponga na belaka maladi balobelaka yango makambo baza komodiri yango bamalédiction eza koyala na kati na nzoto na ngai na kombo na Yesu Mesia naki ko écraser yango banda ko écraser na écraser yo na so makolo na ngai na écraser pouvoir na yo na écraser autorité na yo na écraser domination na yo likolo ya molimo na ngai na kombo na Yesu Mesia banda ko écraser eloko wana écraser pouvoir ya eloko wana écraser pouvoir ya nyama wana écraser maloba likolo ya nyama wana écraser maloba likolo ya objet wana balobelaka ngo maloba soki balobi maloba balobi yo okomona yo oza komona passe bakobeta ngo bafimbo bakobeta ngo banzete yo oza koyoka badouleur na makolo na elongi puisque eza na eloko wana nde babetaka so babeta ngo na makolo ekomi yo passe babeta ngo na moto ebandi passe eza na eloko bele écraser eloko wana na kombo de spécial ezala écraser ezala détruire ezala écraser ezala détruire ezala écraser ezala détruire au nom de Jésus ezala écraser ezala détruire lelo ezala écraser ezala détruire lelo ezala écraser ezala détruire ezala détruire ezala détruire ezala détruire ezala écraser au nom puissant de Jésus poza kotinda siko moto ikitumba eloko wana etumba représentation nyonso ya personnalité na yo représentation nyonso ya âme na yo bacha ekeko bacha statut bacha eloko songolo pakala bazwa ntaba mokobo bazwa ngulu mokobo bazwa soso mokobo bakanga e basinga babeta kai mikolo nyonso balobi aza yo basi babongisi babikeli na bona ne tokolia na bona ne o na suka mbula otoko beta e kaka mutu akoka mutu pasi bebe kotinda moto siko le fait du Saint-Esprit de bana ko libérer Holy Ghost fire ale moto kende siko mama tinda moto papa tinda moto ezala eloko eza ko représenter molimo na kacha molili eloko nyonso na kacha molili o représentaka molimo na ngai ezala mnyama ezala mbisu ezala ekeko ezala objet Holy Ghost fire Holy Ghost fire Holy Ghost fire na tindi moto kuna na tindi moto kuna na tindi moto lelo moto etumba yango ezwa moto lelo ezwa moto lolo ezwa moto lelo ezwa moto lelo beleme tinda moto ezana eloko tinda moto eloko wana ezwa moto eloko wana epela eloko wana ezwa moto eloko wana epela soki ezala kanyama soki ezala kantaba ezala kangulu ezala ka ekeko ezala ka cigarette ezala ka bike ezala ka ekoti ezala ka statue ezala ka objet bachana kombo nanga ezwa moto lelo ezwa moto epela ezwa moto lelo ezwa moto epela ezwa moto lelo ezwa moto epela ezwa moto lelo ezala calciné et comme a putulo ezala calciné et comme a putulo ezala calciné et comme a putulo ezwa moto lelo ezwa moto epela ezwa moto lelo ezwa moto epela ezwa moto lelo ezwa moto epela au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth puis on continue à kake siko et on détruire et loko nyonso e contrôlaka ame na yo e contrôlaka molimo na yo eza na hôtel moko eza de preto de loin eza ko contrôler ame na yo mikolo nyonso e contrôlaka ba rendez-vous na yo e contrôlaka ba activité na yo nyonso eza miroir eza tato tableau noir eza na kata hôtel wana eyebaka makambo nyonso ata ozwi zemi ya une semaine basi bayebi olingi okende rendez-vous basi bayebi oza na entretien basi bayebi puisque eza contrôler de preto de loin e contrôlaka ame na yo eza na connexion na ame na yo place yango ezali na kati ya midalelo par la puissance de l'autorité de la parole de Dieu belebe oza ko libérer kake kaka nzambe kake kene ko localiser et kene ko passer le kona ezala briser à 1000 morceaux irréparables avec effet immédiat
okobondela elongo na ngai na kombo na Yesu Christ Mesia naza kolibere kake na nzambe ekende kolokalize eloko nyonso ezala na kati na hotel oyo bakontrolaka vi na ngai bakontrolaka banavete na ngai bakontrolaka bademarche na ngai bakontrolaka libala na ngai bakontrolaka baaktivité na ngai na kati ya molili epai eloko wana ezali na midi ya lelo naza kolibere kake naza kolibere kake naza kolibere kake ezala consumé ezala disparu ezala consumé ezala disparu ezala consumé ezala disparu eloko wana elimwa eloko wana elimwa eloko wana ezika eloko wana elimwa eloko wana ezika soki ezalaka na mai na kati na zamba soki ezalaka wapi na kati ya cimetière soki ezalaka wapi na kati ya désert eloko wana elimwa eloko wana ezika eloko wana ezika eloko wana ezika oyo ekontolaka sante na ngai oyo ekontolaka kolala na ngai oyo ekontolaka baprojet na ngai oyo ekontolaka libala na ngai bebe sala losambo wana eloko wana ezika eloko wana ezala disparu ezala consumé ezala disparu lelo ezala consumé elimwa elimwa eperde contrôle ya libala na ngai eperde contrôle ya molimo na ngai eperde contrôle ya ndako na ngai eperde contrôle ya activité na ngai eloko wana elimwa eloko wana ebwila eloko wana elimwa eloko wana elimwa eloko wana elimwa eloko wana elimwa eloko wana epela moto eloko wana elimwa eloko wana epela moto elimwa lelo elimwa lelo elimwa lelo bazanga ko contrôler ngai na baradar bazanga ko contrôler ngai na télécommande bazanga ko contrôler ngai na kati ya télévision na bango kindoki na kati ya miroir na bango bamona ngai te eloko wana elimwa eloko wana ezika eloko wana elimwa eloko wana ezika par le nom de Jésus Christ de Nazareth. Bien-aimé, ezana eloko o bapesaka âme na yo ordre o babengi na kati ya mokanda Esaïe 8 et 10 fais des projets ils seront anéantis donnez les ordres ils seront sans effet bapesaka ordre na âme na yo babi kende yiba ko kende église te bapesaka âme no ba ordre finga mobali bapesango ordre zwa banyongo bapesango ordre mela masanga bapesango ordre kimandako bapesango ordre sola eloko songolo pakala ordre wana amno etosaka bapesaka ngo parti ya esika wana na bondoki nakata media lelo ko sala samba wana elongo na ngai au nom puissant de Jésus de Nazareth naza ko libérer kake kaka et na ko panza eloko nyonso ba utilisaka pona ko pesa molimo nga ba ordre mystique pona bana ko sala mabunga na bana ko sala ba mabe na bana ko yiba na zoka ba nyongo na bana kama sanga na divorcer na sala ba erreur na ba faute grave eloko wana ekimisa mobali ndako yango wana apatia ba ordre na mobali akima ondako apatia ordre wana ba botolo bana osala ba erreur apatia ba ordre mystique ba pesa kayango okometa ba erreur ba camarade ba kende balongolo la musala apatia eloko wana bele me yango le pesa ko ba ordre mystique ezana pouvoir de pesa ka ba ordre mystique okosa lo samona elongo nanga na kombo na Yesu Mesia naza ko libérer kake na nzambe et ko foudroyer pouvoir nyonso abondoki o ba utilisaka pona ko pesa nga ba ordre mystique pour kana bala kosala ba erreur na bana kosala ba faute et pesa ka posa ko divorcer posa masanga posa ya nzoto ba nyongo et ça singa ba erreur tango molai na media lelo par l'autorité de la parole de Dieu naza ko libérer kake na nzambe et ko disperser elokona et panza elokona bebe tinda kake na libérer kake ezwa kake lelo ezwa kake lelo ezwa kake pela ezwa kake zika ezwa kake panzara ezwa kake pela ezwa kake panzara ezwa kake pela ezwa kake panzara ezwa kake pela ezwa kake panzara ezwa kake ezwa kake pela ezwa kake panzara ezwa kake pela ezwa kake panzara ezwa kake pela ezwa kake pela ezwa kake panzara au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth na kombo na Yesu Christ Mesia apoza koloba na kotosa ba ordre na bino te bana lelo na kotosa te ba ordre na bino na kotosa te ba ordre mystique parce que comme na kati ya Esaïe 8 et 10 fait des projets ils seront anéantis donnez les ordres ils seront sans effet ba ordre no so boko pesa na molimo na bana lelo sans effet ba ordre divorce sans effet ba ordre koyiba sans effet ba ordre koswana sans effet ba ordre no so kosala ba erreur sans effet bene mesala lo sambo wana
au nom puissant de Jésus. Et dans la sans effet. Ba ordre de ce boko pesa na molimo nanga banalelo sans effet. Na koswa na te. Ba ordre de ce boko pesa nga pona finga mobali nanga sans effet. Na koto sate. Ba ordre divorce. Na koto sate. Ba ordre komela masanga. Na koto sate. Ba ordre koyiba. Na koto sate. Ba ordre posa nzoto. Ba na koto sate. Ba ordre no so pesa ka mongongo na ngai. Ba ordre pesa ka am na ngai. Ponga na bonde la te. Ponga na la pongi na tango prière na la mokate. Na koto sa yango te banalelo. Na ko bonde la quand le Saint depuis médide. Na bonde la. Na kombo de Christ Messia de Nazareth. Au nom puissant de Jésus-Christ. Pe ko détruire na makila na Yesu Messia. Pe na moto na nzambe eloko nyonso ba pesa na molimo na yo. Basala na am na yo, basala na am no eloko wana, yango pesa ko ba ndoto mabe mikolo nyonso ba koche ba okolota na butu moko 10 ndoto, 40 ndoto, ba ndoto ya trouble, ba ndoto makila, ba ndoto bitumba, ba ndoto ya salite, okolota ba ndoto moy okanga ba ndoto ezate, ezana eloko basala likola molimo no, ba biyeka ka trouble ba ndoto, e bana ko trouble ye, olamoki na tongo komi mawa, ba ndoto musu okanga ka ngote, nakata ba ndoto, ezana biloko baza ko sala okolota ba ndoto, a multiple ndoto, ba ndoto sans explication, ba ndoto codé. Et dans la eloko basala likola molimo na yo po bana ko perturbe yo e bana ko trouble yo ozanga esengo ozanga kimia ozanga assurance oloba ete lo somo nanga e matakate baza ko voter amno apata bandoto wana baza ko ne ko décourager apata bandoto wana apata eloko basala okosala lo samo na elongo nanga lo samo wana ezala lo samo yo kosala po e permettre ba destruction bandoto wana esuka lelo na kombo na Yesu Christ Messia na Nazareth na ke ko détruire pe ko anile eloko nyonso basala pona lotoka bandoto mabe mikolo nyonso na ke ko détruire ngo na moto na nzambe pe na ke ko anile yango na makila na Yesu Messia au nom puissant de Jésus na détruire eloko wana o basala pona lotoka bandoto mabe butu nyonso ba cauchemar na lotoka bibembe butu nyonso na mikutaka na kata ba cimetière butu nyonso na mikutamaka na esiko ngana ibite butu nyonso balanda kangana banyama butu nyonso nakumbaka biloko na mutulanga butu nyonso bamatela kangana mokongo butu nyonso namonaka ba démon na ba fantôme naza ko détruire ngo par le feu du Saint-Esprit naza ko anile eloko bango basala o bakotisa o balona o babomba na kata molimo nanga pona zoka ba ndoto mabe naza ko détruire ngo par le feu du Saint-Esprit pe na neutraliser ngo par le sang de Jésus-Christ de Nazareth. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus, gloire à Jésus, gloire à Jésus. Pour ça qu'on renonce à l'image nyonso. O etina ka ubana kozwa ba faux décision. O zwa ba faux choix. O sala makambo eza contre volonté nzambe. Pour ça qu'on détruit image wana. Na kombo spécial, na ko détruit image nyonso. Ba sala o ba pesa ka ba ordre pour na sala ka ba choix mabe. Na zwa ka ba décision ya mabe. Namana ko tambola mabeli boso na nzambe pote na sepele nzambe te na ko détruire image wana na ko renversango na détruire rango na renversango na détruire rango na renversango na détruire rango na renversango au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth na kombo na Yesu Christ Messia et pose le toko bonde la pona tena biso nyonso toko tombola bongo maboko likolo. Éternel le Dieu tout puissant yo lo bana kata mukanda ya psaume 103 2 à 3. Voilà comment mon âme bénit l'Éternel et n'oublie aucun de ses bienfaits. C'est lui qui pardonne toutes tes iniquités et guérit toutes tes maladies. Nkolo zako bonde la pona tena la bana la onyoso. O tozana bangona lina kata media le long kolo. Tikete milibona bangon kolo. Et Bossanate était Yosali Zambe. Parce que la Bible déclare quand Mokana Ézéchiel 18:4, tous les hommes appartiennent à l'Éternel. Banoma Bossanate, bah bien fait. Ba Bossanate Zambe Yosali Zambe o alimbi sakabango. Ba Bossanate que Yosali Zambe o yo. Azako guéri ba maladie na bango nyonso, maladie ya molimo yondo obikisaka. Maladie o monganga ko obikisaka yondo obikisaka maladie ya molimo. Yondo obikisaka maladie o nzoto. Nkolo miso bana no etala la be epana yo et que se soumettre na volonté na yo et que se soumettre na liloba na yo et que se soumettre na oyo seki biso poto zala ba oto ko mona gloire na yo yo se glorifier na kati avia bana na yo nyonso na ki ko ramener ba pensée nyonso captif na obéissance et liloba na yo bana no bazala maîtriser par ta parole bana no bazala conduit par ton esprit parce que pour ça nous allons tout le monde a gloire na yo o se glorifier kata babota nyonso pe kata bandako nyonso nkolo longola posa mabe kata bana na yo nkolo valisa bana no na sama kolo na yo baza bana bakoza obéissant
po te tokone kokota na kati ya bilaka na yo pe na plan kitoko oza nango ya kotolisa biso nkembo na yo na plonge bana na yo nyonso na kati ya makila Nesu Masia pe nalobi tout ira bien na kati ya journal lelo tout ira bien na kati ya bandako na biso pe na misala na biso wana toza toujours na kati ya position ya kobondela nzambe asala biso bolamu tokutana lisusu lobi na midi mpona kokoba kobondela lisusu ete nkolo na biso atalisama okende komedite liloba na nzambe na kati na 1 Pierre 2, 11, qui ko méditer yango et nzambe asalo bolamo o comprendre mabomba mi oyo pe ko méditer na kat na Hébreu 10 39 nzambe a pambola biso nyonso Hébreu 10 39 moko verset ko méditer Hébreu 10 39 na 1 Pierre 2 11 nzambe pambola biso baso to plonger ba corps na biso ba am na biso na kat makila Messia petolobi gloire et louange à toi notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ. C'était bien moi, votre simple serviteur, le pasteur Bangi Flora, Nzambe Apambola pe papa, respect pe mama Kati, et pas bakuta na bana bango nyonso pe biso baso balani nyonso ya radio télévision pe di soir plateau kuta bitikete kimena nkolo ezala bongo partage na biso pe e bondo kati na banda kuna biso baso to bona di bongo na kati ya losama na biso ya midi lisusu bye bye.